Et MSAT, tout le monde ces derniers temps, un monsieur appelé Sindiki Dokolo, a prétendre que c'est la liberté à Congo, et puis tout le monde qui est congolais, monsieur Bazo Bima, pour nous supporter, croyant qu'il y a un libérer Congo. Pour nous, Kolobani, pour nous. Yeah, John, avant de répondre à la question, dans le Bana Boye, Bitumbo to Bundeali, d'abord, il y a l'esprit spirituel. Bitumbo Bomo na to Bunda na Congo, d'abord, il y a spirituel. Pour moi, la Congo, nous sommes bayango. Yami balé na oloba boy. Olinga te, bolinga te botele. Bolinga te, peuple congolais zaïrois botele. Wana na ti on a gata mitu na bino. Alors, on répond à votre question na yo boy. John, moni peuple congolais a peuple moko azo souffrir na mentalité na ye. Donc l'esprit mental na yazo souffrir. Et puis to mesani na kati ya mboka na biso surtout na Kinshasa. Parce que makambo onyo so zomona boye baza makambo onyo c'est la ka Kinshasa. Ba province onyo se tika liwana. Ba on passer na bango ka lokola la queue. Mais la tête ou la base ya mambutu ya la ka Kinshasa wana. Esika ba formata batu, esika ba travailler batu makasi koleka, ezaka na kati ya Kinshasa. Le peuple congolais, congolais aïroisa que tolingi plus masolo ya balabala. So tali biso na milieu biso neto vivaka au monde tolinga plus masolo ka ya balabala. Et puis masolo biso to s'intéresser na weza masolo ya négatif. Ba masolo biso tolinga trop. Masolo ya mutu moko tala kuna babenganye na ndaku, tala kuna zangi voiture, tala kuna bilambala ti, tala kuna baboyiye, tala kuna biloko moko ka négatif neto s'intéresser na ngo plus. Ndenge ba travailler biso na bato wango ba travailler biso ndenge wana de photo bima place wana parce que dans le bas na vidéo mon na sala na John na que peuple congolais soki na na belité nous ala difficile pour na tolonga bitumbolo bato musu ba comprendre yango te ko bela ni azoloba soki na na to belité to longa na bitumbo te ko bela na lobaka wana izo laksa ke bitumbo izo senga photo comme na un état d'esprit supérieur. Pour tout le monde, la situation est en on se comprend. Et puis, ce qui n'y a pas Kangio, on se comprend. Monstre Kangio. Et c'est il faut la force, il y a moins mystique pour bima na masolo. On comprend. Et un des mois. Et alors, là, moi, esprit moko mauvais ou bien maléfique et tungisayo. Et c'est nga yoba prière moko ya haut niveau pour bima na kati ya milimo mabe wana parce que kana ba prière wa pamba wana to ya lokuta nzambe ba telinga merci o pese osuki wana obima te po ya pena ba prière ya solo ba prière moko donc elongolo na kati ya boumbu wana o satana kangi do ndenge biso tozali po biso to kangami na satana John satana kangi ba na Congo eloko ba na Congo ba comprendre te tozali na maboko ya Satan na minute akangi biso pour Satan place na ya ka retourner zali awa place na ya tambola za awa mais lelo mbeto na ya olala eza na Congo place azo lala soka ya yene awa tourner place na ya tourner za la koto ba place na za awa mais lelo na oloba nonde na oloba nombo mbeto ya Satan et comment na ona Congo soka tamboli awa wa na place na ye tanga koma lera ofaze akoma faze na Congo il pour ani pour Satan il a besoin lingana kati na bo moineza makila alors ce côté na mokilo mobimbo lukis kama kilezo tanga ya grave au monde na Congo na Congo zomo au monde ngo lelo esika makilezo sopa na mikolo nyoso ya grave eza na Congo et puis Satan sepela soka moni mutaza ozu machette ozo kataka batunda munda mundengwana Satan zo sepela et ça la que gloire. Si vous avez un mokilo, est-ce que vous avez batunda munda na machette? Kata batu mituko, kata batu ba sexe, et ça na Congo. Et Satan yo kaka lokumu soka moni, comme si sexe lo ka sakana jouer. Bozo katango, bozo longolango, ya zo sepela parce que ça bilo on est liaka. Parce que le sang est considéré comme le vin et pas à Satan. Vous comprenez? Et ça vin na ya melaka. Mais misuni na ya liaka alinga mingi sexe. Sexe à moi si tu es mobile so kati yango ya ba partie na préféré à part wana linga su motema
à part motema linga cerveau c'est quoi ice cream na ye soka lié soka linga a se digérer ice cream na ya cerveau soko luki sika ba osakana biloko wana ba na mokili na Congo omona ngo kuna ndi place ba osakana biloko wana mutu lokola zoba ya kyungu oyo kyungu oyo kanamba otobimisa na prison oyo akomisi ye mutu sukoyo akomo bomaka batu basola ta kitendi ya rouge pour pas que cela ka mwena sans bouger de kyungu alata sexe mobali lokola Chanette azui pena sexe mobali akati azui singa moka toboli akoti alati en lokola Chanette asa la gloire à nani je donne asa congolais mais asindia pena okata sexe mobali atoboli azui singa lati gloire et yé le nom de la opération bozo mona sko bazo ko selango ka mwena sampu bazo ko selango mwana nsemi yé je don wana nde batuna mtu ba sa sko biloko parce que kanamba bimise ki na prison pour apesa yo opération wana vous comprenez alors nazo ngi na question na yo pasi ya bana Congo bandi depuis 1996 tangu ba envahir Congo na ba tout Rwandais, tout Ougandais, Burundais, Angolais, Sud-Africains, tout le monde est bien. Ba koti na Congo. Ba suis moi na mboka na biso. Ba tie loko la yem tazo diriger, ba tie pe kombo ya rébellion. Papa, muto otangi wana sindiki dokolo. Azalaka te. Ayeba mambo te. Ayoka ka ngote. Amona ka ngote. Parce que sindiki dokolo azofanda kana Angola wana. Angolais à frontière na Congo. Tant que Congo est mon passé depuis 1996. Tant que bandi ko také biso tina ndenge to komi le loboy. Sindiki wana zala wapi. Sindiki azali même pas politicien. Sindiki azali même pas militaire. Sindiki ali peintre John, peintre. Donc ce faut la belenge ba congolais mituna bango c'est ko baluka ba komi le wala ba détraqué mental. Mutu mo kaza na e peintre. Ayebi politique ité ayebi na ye mambo armé té kaka po bali mwana ya président Edouard Santos na Angola allez batu so bakomi Angola John mais l'air batake biso na 96 Angola qui parmi ba pays bataka biso Angola qui parmi bato ba bomai ba congolais alors bino pina boza sûr que mu pays o ezaki parmi ba pays etaka kibiso et boma ki ba congolais et ya robikisa congolais donc Satan akangio akomisio zoba yemo sous Satan le bitene na bikso na lo zoba pour la commission intellectuelle d'abord Satan a principe ne soka BBC alingaso obongsa te pour soka BBC on se comprend John ba congolais ba ali tellement naïf que ba se comprendre kama ngambo malamu te pona nini sentiment trop sentimentaliste ba congolais to ali ba sentimentaliste to lela sentiment to lela biloba yangwana mais fond ya ba problème tout ça on a kata Congo ba tebele ba lingo yebango o eza makamba to ça ngo ba blague te parce que congolais to mesani na ba biloko na biso ya ba wenge musique Elkin wenge musique El Paris Papa Wemba Koffi Olomide Papa Wemba boye Papa Wemba lobi to lingi biloko wana o vita imana ba discussion moko terre à terre alors to lito zo ba discussion na biso na terre à terre na buzo ba na biso to zaka na ngo terre à terre to kotisa ngona ba situation ma mboka esika batu bazo kufa sérieusement esika batu bazo violer bango brutalement ba commission lokola arme na makambo ezoleka arme moko massif vous comprenez et bazo kata bana bazo bimisa basi bana na bakati ya mabumu moi ça na zemi ya 8 mois ba fungoli bébé ba bimisi ye Satan zo sepela gloire biloko ya lingaka yango wana alors biso poto luka to longwa na makambo yo to za la sérieux vis-à-vis ya makambo yo batu mususu ba obima o sindiki Angola yako bikisa biso vous assure que Angola zo yako bikisa bino contre banane contre ba Rwandais mais Angola na ba Rwandais bazalaki alliés pour na bakanga Congo et lelo Angola banda botola biso mabele Kayemba nana yebi yango te ba botola biso mabele Kayemba et comment ya Angola ba ozo pétrole la biso na Kayemba zo ke na Angola sindiki yebi yango te
ba congolais au bazolo ba sindiki ba yebi yango te. Mais pas son sélection na Kayemba, ye sindiki a yebisa nanu mwasi na ye wana bo yebisa papa na yo a. Zonk sana mabele na biso wana ya Kayemba na ya mboka na nga place na uta après tout ça la makambo mususi. John kangelo ko na biso sikoyo. Mutu moko te nazoloba bien mutu moko te to pays moko te ya Afrique et ya bikisa ba congolais za yo. So bo so makambo yo ndenge bo mona ngolo kwa théâtre mais nazoloba no loko kangelo ko na loba na yo aucun pays africain et koya et a bikisa sur la situation tous en parce que tout le pays africain tous les pays où ils tout autour ya Congo bazali na mise en garde. Nde baza wana bazaka na mise en garde pays moko te ameka bango nyusu baza binemi na biso et c'est que sindiki azo bimisa mutu wana zo ya kwaloba bato yo kaka baza na sima ya batuti rwandais bato kaka ba na sima ya ba ugandais bango ni mtu ba na sima sindiki eloko bato bazo yeba te parce que balingi basala nini bazwa pion na bango o balembiye soit disant balembiye bacha e pembeni po baluka siko mutu musu ba remplacer. Donc même quand il y a basalaki, il y a utiliser Rwanda, Uganda, il y a aussi utiliser Angola. Donc on changer na bino rien. Donc na mboka na biso to changer rien. Et ko zalaka bo monye longia mutu changer. Mais botika likaka na situation bozana yango. Parce que Congo faut zala ndenge ona po batu wana, ba multinational wana, bazwa ka ba richesse, ofele basala ndenge balingi pour Congo na minute ezali sans état. Ezali sans souveraineté. Donc ils ont la zamba mutu azate po bango mabenga ngo mabele na bango babenga ngo mabele na bango bilanga na biso kota bimande ngo lingi John toza la distraite na makambo mususu bana Congo bana ya Kinshasa bana ya Bazaïre bana ya Ozaïre bana ya Kivu bana ya Katanga to fungola mayele to telema na bomoko to bunda pona ko libérer mboka na occupation mboka na biso ezali na occupation ya batuti rwandais ti tuti ugandais to longo na ba distraction ya mutoko ya ko bikisa biso mutoko ya ko bikisa biso azate to tika libana etike bana bazanga papa bana bazanga mama tout wana bozomo na wana ezali kaka distraction ba o distraire biso tant que biso moko to ko telema ti to bunda bitumboyo tolongwa na situation oyote parce que zali monstre akangi biso et singa biso plus de force plus d'énergie plus de détermination plus de sacrifice pour tolongwa na situation oyo tozonga bato pour tolongwa na situation oyo sindiki akosala eloko te aza d'abord eloko te sindiki d'abord azali papa na ye ok Congolais zaïrois papa dokolo to yebaki na bana omona ye compagnie moko elaki côté na biso ba benga ngo district car côté na biso aki na banque na ye moko na ndo omona ye na yebiye donc bana mikeme na yebaki ye na compagnie district car ezala wana au commandement na Gombe côté wana na yebiye donc sindiki papa na ye zaïrois mama sindiki a mundele yebi bien adanoise ça mundele siko ok na mwasi na ye o balobi mwana ya président papa na ye parti Sao Tomé parti angolais maman na ye azali moko ba pays oyo Ukraine donc maman na za ukrainienne siko bolibo luka batu oyo constitution oyo ya bino biso benga charte ya occupation et lobi ke mutu faza la président Congo faza la de père et de mère azala congolais siko yo ba koma ngonde ni et bozo tenir compte ba biloko na te. Donc, et ça m'a trop. Et si on t'a dit Sindiki Yango, on t'a dit siège naé, on s'est au moins pas Moïse Katoum. On t'a dit l'empanto moni, Chilombo. Un aventurier, très à Congo, au Monyewan. Alors, vous espérez que vous avez un malamu na makamu. Tala, toti kabiyo kayoka, toti kako, ko se balancer. Congolais yebi ko vanda constater na situation oyo ayebi ko vanda sika moko te na makambo oyo bosana mutu moko oyo atelema aloba pe aza kaka na chemin na ye pe ye mutu oyo batu baza ko banga papa Honoré Ngwanda
mais bozoko bina bina bozoko bina bina mutu oyo atelemine bino banda aza kaka constant parole kambuka moko ba proposition ba mbongo ba nini aza koboya pona a libérer mboka oyo na biso elongo mais tolinga ko bina bina pona nini le congolais aza flatteur congolais koma le koso congolais koma mutu matolo vina ya préféré na ya zakane mutu matolo congolais aza susu mutu akoki kozwa ta réfléchir te akoma kaka mutu ko raisonner alingi su ko réfléchir te pasi yango moni tozo pona bipona pona ozo comprendre donc John sindiki akoya kaka kokota na même bateau o balongoli capitaine wana ba remplacer ye et loko moyo ko changer te ngam na oyebisa ozo comprendre yango wana. Ok, merci bien. Mutuna mi balé pe asuke zali to moni Chilombo zoloba ke RDC a un problème, il y a démocratie et non il y a occupation. Pour nous, parce que même papa n'a écrit la même idéologie à démocratie. Pour nous, John, on lobby que même à côté de la même idéologie, papa n'a eu. Mais papa n'a écouté ça qui bien. Sauf que le lobby, c'est moi crédit. Chilombo plus dangereux que son père. Dans le lobby, Chilombo mutaote ka Congo lobby. Na yebi so kanga ngona mutu hein. Pour Chilombo ali dernier carte à Kanambe. Ndebo mona yazo traîner wana. À sa dernière carte. Donc, il y a un crédit au Yasuka. Il y a un garçon wana. Criminel wana. So il est là, tu as une situation où Kanamba continue à pouvoir. Et ça va soi-disant sango na IDPC. Bango va pesa ba lobi on kutu bango moko polele boy na YouTube. Biso ba to pesa Kanamba crédit o biso ba to pesa Kanamba pouvoir au continuer tina na ba 2017. Bango mo ba lo bango. Biso kute so cheka na YouTube omona ba oloba ngana zo commandé ni le IDPS familial les oloba normalement IDPS familial tu no mona zo azam to se terre afu le sumu no onete donc ba congolais so ba ki batu ba na conscience ba ne ba faire va faire terre garçon wana afu le sumu no onete parce que c'est lui na papa na yebatu ba pesi Kanambe pouvoir pour continuer tina 2017 et asi quoi so lingalo bana biso non yete mutalobaki ke o soki Kanamba leki akonyata nyata biso to koma ba umbu ye mutalobaki yango siko ndenge ni lelo yelo bio IDPS boko ne ko s'enrôler massivement ye mutazotinda na enrôlement mais Kanamba utoloba kuna nini est-ce ngana promettre bino ke élection koza zoba na corner nanga auti ko lobango pete o soit disant son serviteur de Dieu ozomona bato bazoteka mbo donc na bato to check espoir que bango basali ya Nzambe John nzoka nde ba chege kutu bien on se comprendre presque ba comme si l'homme congolais donc na ba mumpe auto kanise ke ba ko bikisa ba congolais na ba pasteur na ba musulman na ba doki batu nyonso to kanise ki batu ya ba Nzambe bango ndi mutu bazali dernier force pona kolongola peuple na situation oyo nzoka nde bango nde kutu ba vrai corrompu bakoti na bango makambo oyo bateki na bango mboka bapesi Kanambe inane siko bakomuluka ndeni bakopesa Kanambe susu 2 ans pour continuer o Kanambe soka meko leka biso ka 2017 John atikali libela tanga makamna oloba no so bomunika Kanambe komi na 2018 atikali libela bokomone lo musute avandi à vie. Parce que Kanambe c'est le meilleur pion. Oyo azo diriger nango touti pao. C'est le vrai meilleur pion. Oyo azo yeba ko manager makamu na Congo. Azo sala ndenge basenga kaye na Congo. Moi petit wana Kanambe wana. Azo sala boulot na bien. Do songa na ki touti Rwandais. Ah muta ko féliciter. Azo sala boulot ki toko nde ba pesa kaye. Un abruti un vaurien ayene ka bo comme président pe akambi bino kitoko azosala ndenge Kagame asengaki ya sala azosala ngo textuellement na Museveni botala ba photo quelque part elo bala bino botala bango le ba vandaka ye Museveni na Kagame bomona raté bozo comprendre te na bino moko bo socialiser raté ke botala le ba vandi bomona Kanamba kana sentiment le ba yebse petit obeti boulot kitoko okoyo comment on congolais alobi ye na comment na congolais na zongo na Rwanda te aye Kagame ndengwa na zongo tout ba congolais ba cool ba gentil on comprend pour ba congolais ba stupide
likolo mbongo ba oteka mboka na bango likolo mbongo ba oteka bandeko na bango et ba paya ombo ba vandi siko bien président Sassou Nguesso tuna kanambe na Brazza tuni alobi ah siko ndeni makambo na moni makambo vandi na ona Congo abie soki ezalaki bano oyo ba otungisanga na poto te na tata na bango ngwanda papa na papa na bango nore ngwanda na yana vanda na mboko ta 100 ans siko Sassou président Sassou Nguesso tuni ah bongo Tshisekedi a répondu à goûter à Tchegawe de l'Ungolo Baké ça s'en a finaé président Sassou Nguesso Zawa na yebi vous comprenez donc John Chilombo ali dernier pion ya kopesa kanambe pouvoir à continuer nango muto comme premier ministre lobby et ya Chilombo et yebani nango yongo tso mona ba ocha basami soki badi banga ba yekoto soki na wana soki nani eza ba distraction ba yebi dernier pion za la nani Chilombo muto akota dernier pion poup de premier ministre pap kanamba continuer mais yo qu'est-ce que mambazo loba na décembre le 31 décembre kanambe fakende lo on est kaza kanango sinon te ko sala ni na peuple mais sur l'équipe de la télévision tu as la promesse démocratie na mboka na dictature mais on jamais makambo ya occupation donc politicien nyonso opposant nyonso leader nyonso d'opinion o soki élite nyonso oyo azolobela kombo ya occupation te John azali ensemble na ba occupant un point trait vous comprenez nanga kutu na meka corriger ndeko na ngai Philemon Makeleka aloba ke non soit azali ignorant ndeko na ngai mutaza ignorant zate so mutaza na discours wana te ndeko na ngai Makeleka azali na ba occupant ezate ko soit azali ignorant soit azali naïf te azali donc directement na ba occupant ayebi mambo leka azo travailler na ba occupant un point trait eza wana vous comprenez donc John mwana wana Chilombo na lobaka yango to keba na mwana wana parce que il faut ça ane lembo webi ne belongo batitu londe ba sala Chilombo moi sina zanani tout it ane lembo Moïse Katumbi moi sina zanani tout it ane lembo vous comprenez donc so déjà ça ane lembo yoza bien on a ozana kata clique à masolo wana et Chilombo yebi tout ce qui se passe Chilombo zo travailler pour nani pour na ba mafia belge na sana lobango kala oyo bakanga Congo pe o bazo continuer mo sa Congo passe donc John la suki on a pour na lelo tout mon ani à la prochaine. Merci.